Mbote na balandi nyonso ya tokomi wapi na lobaka na bino toujours soki ya koloba ezali esengeli toloba. Na lobaki soki année 2013 ezalaki année ya mbutu mbutu. Année 2021 eza année ya réclamation. Banani ba réclamer to monaki population bazo réclamer o balakaki bango pourquoi le peuple d'abord. Mutu azo réclamer droit na ye. 2022 na ebisino kenon eza année o eza état d'esprit. Et sengeli yo ngai mutu na mutu okoti apenda bakolo yo na kati ya mutu na yo nde oyebata kotelemela droit na yo. Service ya renseignement bolimbolela biso kopango ebandaki ndenge nini nani aza auteur nango toza besoin ya théâtre ya bafoto te naza ngai moko te naza na mwana mboka Doudou Longombe. Doudou Longombe, Congolais, des pères et des mères, il y a solo Tolokuta. Congolais à centre, il y a solo Tolokuta. Mituna Isaya Ngai, Maloba Isaya Ye. Pourquoi Doudou Longombe atiki alo Sankuru, aena tokomi wapi? Penge Fofana andimi koyambaye. Mwana mboka Doudou Mbote. Mbote ndeko Fofana, merci beaucoup. Awe comme déjà ndako na biso. Na pesio merci pour esa considération ya ngondo zo benga biso apoto lo rapport na mboka na biso et surtout to côté la kamingi makambo eza na Sankuru. Na pesio merci mingi na ndeko honorable Eliezer Tambwe. Eliezer Tambwe oyo a permettre lelo na chaîne ya munene oyo a permettre biso peto banda koloba. Ye moko akomi mulobeli ya liboso ya bana Sankuru. Vraiment to PCP merci mingi parce que sinon makambo eleka kune ko banda ko batama bazo bomba ngo ezoye banate alors parce que cadre ya kolobela ngo biso tozo lobela ngo peut-être na ndenge mususu okola biso tozo sala ba émission na kitetela muto nyoso ndayo ka kitetela te mais cadre ya boy peut permettre biso peto bimisa ngo na modèle mususu eza vraiment très important merci mingi pona bino nyoso loko nini tindio oyana to kono. Oui, ndeko Fofana, merci les sous. Bandeko nyoso bazolanda biso. Nga na utaki Sankuru, na uti Sankuru, na moni makambo mwa ebele. On a lobaki photo ya kosolanda bandeko na biso. Peut-être modèle bato bazomona Sankuru. Na nenge bazo yokelango. Na biso bato toke komona ngo na miso. Eza makambo peut-être mi balo misato ezoko kanate. Soko yoki Sankuru, otali biso awa nenge tolati kitoko boye. Soko taliba veste ninge bande kona biso balata na cravate ya sika bazawa kitoko ba honorable ba sénateur ba tonyoso ya minene ba excellence baze belé awa na ba opérateur économique ba kombo minene awa na Kinshasa pe na Congo mobimba ba yebani ya batetela soko komi siko epa na biso ndoko mona ke makambo nyonso biso toza kotoyo soki epa na biso ezandengo na tseke toza presque néant. C'est que tu n'as rien, c'est que tu as prévaloir vraiment et l'homomoté, peut tu mériter respecter mususu. Ce qui au tali et pas nabiso, modèle oyomboke koufi na niveau nyonso. Koba na administration, déjà administration na kati eza lokola eloko ya famille, lokola aventure moko boy. Donc mutalala la muki ayebite su ba kolongola yo bien ba kotika na musala. Asutu kana tongo décision suspension ba moto mususu batie. Eza na ba territoire lelo lokola ya Katakokombe. Oyo ba administrateur nyonso bazalaka nommé une ordonnance ya chef de l'état bazali soute mais ba administrateur oyo aza mususu ezaka ba yaka ozala nommé na gouverneur ndazo sala azako assumer intérim donc ba mususu nyonso ordonnance chef de l'état côté ba bomba yako et ba te parce que wana ba suspenda bango donc eza administration ezo fonctionner selon humeur ya mokonzi alors là la moki asali ninga lingi est-ce que komaka na niveau ya ba infrastructure nzela mokote ya malunga na Sankuru ezate na yebisio nzela mokote ya malunga na Sankuru so ozanti na loja ozinzela ya okolo okei tiba jalo ça ne va pas ozinzela oyoki wa tambolo boye ba ochudi ça ne va pas na tikel lelonga na koloba mingi te bato ba senti que to yambi mutu o ayena lisolo ya Sankuru tolobelaka ba mboke belé netsa na zo probonga kende bunya na talisa bato koma bunya ngo ezandenge nini bato balalaka to balalaka te bato baliaka to baliaka te yango na lingi lelo siko tolobela uniquement Sankuru po tolobela mboka mobimba mais to poni lelo Sankuru parce que yo zape molobeli ya Sankuru oza mwana ya Sankuru ngai naza notable pinda ya Sankuru ndina zabwe boke senanga ba notable mususu wana na lobelaka Sankuru yango bazobela nga notable
Dudu Longombe alobelaka Sankuru na ndenge ya bosolo. Yo okina na Sankuru, sisi territoire. Avant moi na tous les six, même na moko territoire moko okoma, tangela biso pour télévision et radio. Merci beaucoup. On a yebisa kio kolobate que aux notables té aux Comment est-ce Bakolo Sankuru bazate? Bakolo Sankuru bazate. Bakolo Sankuru bazate. Te bazalite. Bato bazaba papa Sankuru, maman Sankuru. Ngana ebisio ke ngana yo nde Bakolo Sankuru. Ambo. Omoni ngana yo nde Bakolo Sankuru. Soki moto mususu oyo akendaka konyokola bandeko na biso pe aya wana veste na libumuye munene. Après yende Mukolo Sankuru, c'est que tu vas comprendre le concept wana malamu te. Bakolo Sankuru eza ba yo tozo bénéficier rien pour na Sankuru, mais tozo bundela ngo ti lelo. Sans que tu aies atteint l'eau. Ngana yo tozo gagner l'eau côté, mais tozo continuer kolobela Sankuru. Bakolo Sankuru nde bangwana ba balingi Sankuru bangwana. Ndeko Fofana na komi na Lodja, na moni makambo mwa ebele parce que wana oyebi ke Lodja nde miroir na biso. Na komi na Lodja na moni makambo mwa ebele salinga pasi mingi. Na niveau nyonso, niveau ya vie ndenge ezalaka parce que na longwa Sankuru na 2001. Bon. Na eko kendika na 2022. Pratiquement 2021 parce que c'est en décembre na Soukawa. Vous s'est retrouvé? Non, idée écoute ezate parce que makambo nyonso ezalaki moi bien tout est bungi. Faut d'avance bien. Na ebiso ke eloko nyonso ezaka moi bien na tango ya kala. Eloko ezate. Vous s'est retrouvé suscité. Ba image o bandeko na biso bazolanda pe ba wuyi kolanda ngo nyonso da botala nanu érosion o eza na Lodja. Érosion na tozozongela ngo nyonso pona nini? Po eloko mususu to kuyi ko raisonner na ba na biso ezate soki mutu azwi mwanda kuna ya tongi. Benda kwa nezo linge kende na modelo ekuki kozala sauver mais eza ozala sauver te. Mutatongi ndako. Pasi pona kotonga ndako. Et pa na biso soki ndako ba tumbeli yo. Obia soki ndako ekwei eza lokola ba bomio. Parce que na kati ya ndako ne nyonso. Tozaka na ba banque ya komboma mbongo te. Mbongo eboma kaka na ndako. Makambo na biso nyonso kaka na ndako. Soki ndako ese ekwei seke nyonso esili mais érosion ya modèle wana eza dégâts. Na biso eza dégâts. Mais apparemment, tous ceux qui ont une initiative, l'État a une responsabilité pour mettre fin à l'érosion. Sinon, mboka mobimbe ko ya kokota na kati. To ya ko souffrir. Député national dans vacances parlementaires. Non, mais c'est plus grave au la même la chaîne nationale awa. Likambo ya Sankuru wana même mokonzi ya mboka akoma ikuna. Image balekisi na arrivé à mokonzi ya mboka ezaka ndenge bato bayambi nenga alobi esili. Mais ba la kisi biso te pasi nini o bango ba monaki na Sankuru parce que bato wana bakoma kakuna te. Même kolongo reportiste nenga na monaki yango te. Non, bako filmer biloko ya mabete popo sa na bango ezaka biloko wana ezala ya koboma na po nyonso emona na keke Sankuru mo bazo vivre. Ngana zo bisa bandeko na biso ke modèle mboka wana eza bazo vivre te. Soko okomi na bandaki na administration 26 savent 45 territoires oyo bandaki koloba. Mais tala nanu bandako ya territoire na biso tala ya Lodja, tala ya Katako, kotenga na komaki. Tala modèle bandako wana, ba bureau ya territoire ndengeza eza lokola ba place bato basi ba longwa, ba voyageur, ba kenda na bango. Soko tali plafond, otali place ba konzi wana ba administrateur bazo sala musala, lokola bato basi ba bossa na bango. Soko comme un hôpital général ya Lodja par exemple. Mais dégâts. Bâtiment ya kala ba place mususu esi ezotanga lokola na maternité partie mobimba ezotanga nazana ba image nyonso ezali wana ba place na laboratoire mbule beta ebebisi na ba machine mususu parce que ezotanga microscope na kuta moko peut-être soki bakisamisa kelelo na kuta moko microscope akala likolo ya tabouret parce que place wana moyen ya kotie eza te problème mais est-ce que babiloko wana nyonso na mitunaka est-ce que l'État na biso ba mona ka biso pour ceux qui te responsabiliser bato wana bato baya ko yana sima po muta osala na mutema na ye mo kaza na famille na azoluka po na ye mais d'abord l'État na biso oyo biso to votaka ba oyo biso to pesa ka pouvoir ba oyo biso to tinda ka ba kolobela biso ba oyo lokola mbakonzi ya mboka awa o bazaka na projet de société biso to adhérer to voter so est-ce que ba kontaka ke Sankuru ezali ta ba sala ka projet awe pa ndeko sama lokoni est-ce que rubrique ya Sankuru et loko ni nezalaka wana c'est une province où même ministre intérieur akendaka te ba VPM tout ba kendaka te même premier ministre wana soko lo dega sama loko na komata na Sankuru président akeku de tourner akien na village natal premier ministre sama loko na fani na Kinshasa non ezako intéressé bande ko sama mingi te parce que kuna minerai ezate hein kuna
Lumumba azalaki na mamba minere. Te ngana zo ebisa OK koki ko intéresse. Na kati yote dudu na tourner un chef de l'État et sengela qui premier ministre azala, ministre du développement azala, ministre de l'habitat, même éducation, il y a santé. Ndeko Fofana na sankuru na yo lingi muto akene ndenge nini enveloppe ekobimate polariser te. Côté bazo produire bazo sala ba mine bazo exploiter ba mine. Côté ba yebi ke makanya kizali muto akokende noki ake ko visiter bango po yebi ke mukonzi ayeba ko yamba ye malamu. Mais na sankuru soko ke yo mukonzi okendo dépenser plus. To ya okende ko s'intéresser na biso ndenge nini. Nde bakonzo ebele omona bazonga sima. Ata bawo babotami na sankuru baza bakonzi. Bazo dévier ko kende pa na bango. Pas yebi ke soka comme pas na biso dépense na dépense. Mais soko ko ok na province ya Luala ba yambio nanu ovandi olali kimia avo kende ozongi malamu. Problème na biso yango wana c'est-à-dire que aussi longtemps dans la situation wana na oya biso to lingaka na ya biso basi ba besi biso mkongo. Ndeko Fofana prison ya Lodja soko okomi na benga yango tango na koma na Lodja na obi ke oyo eza abattoir. Pona nini? C'est-à-dire que so batindi yo na prison na yebite soko kozonga na bomo état yango ezali. Parce qu'avant, on a zalaki na Kinshasa, on a Lodja, bazo boma bato na prison. L'information est zalako panza na ndengona. Soko ye na nini na prison na Lodja bako boma yo. Mais modèle nga na keko kuta na zakolo ba est-ce que zaki bazako bomo bien condition oyo muto akoki vivre te. Nga dudu longo mesu batienga wana 2 jours na ebite su bokuta nga lisusu. Parce que ça invivable. Modèle yango eza wana. L'Union européenne tango atali que non tous les 6 territoires sans cours. Bazana ba condition marambozo lo bawana te batonga mama na prison oh même na ebité makalo kuduka président Félix na yeko bongisa ta moi couleur et moi bâtiment mais il faut mon bâtiment oyo batonga na niveau ya Lubefu na pont ya Lubefu mais le quoi ba politicien à Sankuru tout le bagage mo ba vile to ko caresser pote dans to fina jusqu'au bando cheli ko to fina de 2006 en 2021 ou 2018, Boye Bissanga, Djoubé, commerçant, a Koufaka na conflit ni. Boye Bissanga, qui a joué ni non, tu batera peut-être Bachuka, tu batera Pondu, Balamou, tu batera Mbisi, tu vas m'avoir Marabanyamana, Batoire Wana, Balamou qui a Babomani, Bangona Bango. Ba politicien à Sankuru, nde basala kana mama bambabe. Yango moueba lo blambozo de la prison isati. Pour y du long papa n'a pas été assigné dans Lodja, tu peux être médecin, aucun jour à Keno, médecin mort à l'hôpital à Katako, avec au Bouma Batuna niveau de Tchumbe, le Kouta. Mais il y a tout naka, moi na liboso, et là la politique est nani. Moi na liboso, d'être aux alakao, moi ni Franck Dion, aza parmi les premiers politiciens, la Kolamugana Tongo, so voye bakate, na ebisio ke so na kosi. Ba de mationga moto ali bosso a parti politique kokanga photo comme patron comme président parti politique ko tia photo na siège c'est Franck Diom ya on a tout naka premier politicien comme parti politique na Sankuru nani pour ceux qui ont une éducation malamu ndenge o dudu na ndaka alo Sankuru na jamais au salé émission ko bengi bato batetela boya ya watambolo ya jalo to finga bato ya uchudi ou bien bato ya vimbo to finga bato ya okolo usala ngona nti pour ceux qui mona liboso se comporta ki malamu bato to ya bazwa loko yo zo ndima distance ya Lodja bakanga mutu leti na watambolo ake sala prison na Mbujimai ne pas ngo ikasanji bazo kanga bato no ba ke sala boloko tasko balami fufu pete na chumbe moto ba me mafufu ekindina mais ba politicien na biso trouver un normal toute génération na biso photo yeba koloba vérité parce que ba na biso ba na problème yo tamboli na Sankuru wapi na wapi pe makambo nini yo moni Ndeko Fofana o mélanger moi makambo ebelo lobi politicien ya liboso oyebi ke oui oyebi ke pa na biso ba parti politique banda kala. Non, mais il y a Kasavubu, il y a Mobutu. Nazo que ba parti politique, naza na ba parti politique musu ezala créé na bana ya Sankuru. Ezala créé na 56.
Na 56, moi, na Sankourou a créé déjà parti politique. Na député national, ba député provincial. Période avant les acquis avait c'est-à-dire quoi? Et là quoi est vrai, na go yebsa o vérité pe, ngo lo solo ba wana. Moi erreur to sala ka biso ba mususu na bato ebele. Eza ko focaliser attention na biso na mabe ya un groupe de gens pe na mabe ya mutu moko. Peut-être sans que toyeba ke biso toza capable ya ko changer donne. C'est-à-dire que ceux qui toza na posa ya ko funda mutu tel to bosana ke biso pe to ko sala contraire pour to la kisabato ke bango bazana erreur. Mais pourquoi ceux qui na ko yebisa o parti o eleki munene na Sankourou partout eza CCI. CCI honorable Lambert Mende. Na biso que parti politique o ya mwana ya Sankourou o eza na ba député o eza munene koleka eza ya CCI et honorable Lambert Mendo Malanga o to pesi mbote. Mais na koyebisa ko biso nyonso parti wana ezui bato nyonso te na kati ya parti wana bato nyonso baza na CCI te. Mais soki biso to koloba ndenge toza koloba ndenge bato musu balobaka ndenge to lobaka que CCI nde memi boye CCI esali mabe boye. Mais pourquoi biso grand le plus grand groupe tozo sala te pour na ko mettre fin na babiloko CCI azo sala. Pourquoi tu dis ça ndenge mususu poto la kisabango ke boyende basala kate. CCI et doit pouvoir na Sankourou banda to koma na démembrement to zwana nu pembeni wana. CCI a géré nandeko Berthold Olongo. Modèle a géré ki biso nyonso biso ba dudu longombe to décriaki ndenge ni gestion ya CCI zalaki mabe. To lobaki yango. Nde to lokaki changement. To bundi to poto zwa muto mususu azaki neutre muto lokola mukumadi. To zwa ki mukumadi yo yebi. Biso nyonso to bundaki ba émission awa to lingisa CCI lisute tina papa Lambert Mende papa mukolo ndenge wana ke ko pola na élection. O ya zalaka na majorité parce que FCC zalaka na majorité. Mais peuple balobité to mona balo ata changement. Mais après eloko nini yaki. Mais beaucoup misi mukuma du gouverneur mais bochele bakal. Te na lobby boy. Après malheureusement et oyebi très bien que Doudou Longombe azalaki moto azaki banana genèse ya pouvoir na départ ya mukumadi nazana kati na ibima ngambo ezoleka. Eloko ezalaka biso tango tozalaka na makambo wana ya bitumba wana tolingaka te to ya kolakisa bato ya ndeko Mende ke biso toza contre bango. Ba geraki bakokaki te. Batala siko biso ndenge to gérer. Ba o ya bango bazalaki na musala o bayebi ko sala musala. Yo ko bengana ka muto alongo na musala ka ndenge wana tout ça baza muto ya Mende. Mais wana bobengani gouverneur ça ko préparer relève. Te na lingi na yebisa yo nanu makambo bato balobaka peut-être bamusu bayebi te. Biso to loba jamais tango tozo bunana ndeko mukumade. Ke biso to ko sala règlement des comptes. Jamais. Ce qui règlement des comptes c'est que to yeba que ba o pe ba ko ya na sima ba ko ya sala règlement des comptes contre bato ba sala kina mukumade. C'est que tu as un règlement de compte sur le règlement de compte. De deux, déjà, tant que Mukumada ya kibiso to présenter ka Mukumada lokola aza neutre, aza ki indépendant, aza ki na mutu moko na simate et l'autre côté. Mais tant que Mukumada leki, c'est long aza na mutu parce que population aza ki na simane. Pour on arriver la chef du problème to zalaki nango, tous les politiciens Sankourou. Papa Sankourou, maman Sankourou. Yo lo bena lo ba vérité. Mais lo ba vérité. Et loko ezalaki wana. On va réclamer pourquoi il va chef de l'État. Il ça na Sankourou. Ne t'en fais pas. Oui. Papa Sankourou, maman douté yango te. Mais population babi Doudou Longombe, Doudou. Et loko esalamate. Na douté yango te. Na yebi que ndeko Mukumadi asalaki temps na ye. Asalaki oya kwayi ko sala na Sankourou. Petit lelo Mukumadi bato mususu bayebite mabeni ni asali. Donc c'est vraiment un grand travail. Il y a quoi expliquer bato ka asali boya asali pour ba mususu peut pas comprendre. Pour les gens comme image oyozwa qui CCI wana olobaki otozozwa CCI ya mabe, ça veut dire que pona bato yenda ekolongola régime ya CCI, ça veut dire que aza Europe pona ba mususu. Na kuti bazo futi sa makolo. Na ba barrière to longwe okende kole. To komi na barrière boye. Ba télévision ba mamoko ba ena ba chuka. Ça dit kwanga ba oteka na lucha. Ngai moto na zui 3000 francs na futeli makolo na bango moko mais po ba kota na lucha. Ngana ebiso ke to sala ba émission awa ngana sala ba émission pe na belela Mukumadi autant de fois pona yebisa pona likambwana ke tala na Sankourou bazo futi sabato. Ba mikanda ya makolo mutazwa na makala na ye saki moko ya makala il faut afuta eloko nyonso bafuye na bilamba na yo bakuti facture ezate facture ekoyaki ofuti babotolio donc ezali makambo mwa ebele mais nalingi bato ba comprendre eloko nini na ngena si sa place eza boye c'est à dire que ndeko Mukumadi tango aye
aye kozala parrainé oyoki place makambo ebandi mabe aye kozala bato bavotaki ba député population de biso population tozaki na sima totie ba député pression bandimi bavote ndeko mukumadi tango ndeko mukumadi akomi mokonzi eloko ya liboso asali azwi ba pareil ya minene na sima na ye oyoki place bitumbe bandi nga nazoyebisa makambo nazoyebisa wana tokota na profondeur te pourtant ezate mais place o makambo ebandi kobeba e ba pareil yango parmi bana ya Sankour mususu oyo bazalaki kutu ko soutenir officiellement te no ba mususu bazo ba risque bakomo yebisa oyo azandoki omoni oyo kosala na yete oyo il faut sala attention na ye la première des choses il faut se séparer na président et assemblée au sala majorité na yo mususu oyo ki ba place makambo ebandi ko beba président lamba na kolukaye dudu yo za porte-parole la président lamba ndazala ka jamais porte-parole na ye kolukaye na tuna ye comment oza président assemblée provinciale place où même ndaku na omo wa kola les athées même assemblée ngo on a dans l'image à nous sommes mobimba yo si otamboli o monique président la mazana ndaku te mais kuna na okota te ngana naza défenseur na yete ndaku na ye privé comme moi na Sankour naza défenseur na yete ndaku ne godé pour yazana ndaku qui est assemblée provinciale ezwindaku ya président assemblée na Sankour ezati oyebi nana kokotonga non nana kokotonga hémicycle mais te banani nana kokotonga eza assemblée tende ba bimisi mbongo na bango batonga ndeko godé po isoka akuti lelo na bibo ouais soki ndeko godé po akuti lelo parce que akutaki André asala musala atikela bango ndenge etikela bango wana donc kuna eza problème te mais ya biso siko na basali nini ya biso salama ki ndenge nini président lambata avec okokutana na ye aza disponible aza disponible akomona na yo c'est-à-dire que ndeko Fofana soki tolingi tosonga makambo wana na lingi na yebisa oboye que tant tozwa ki ebele selon ngai eza kolinga ko incriminer bato kofunda bato OK au lieu tosala to mettre fin eloko wana après tosala contraire pour na kolakisa bato ke malamu yango oyo ti lelo ata otuni soki bato baza mabe soki CCI ndeko bomi mboka so eloko nini ya bien ba proposer biso na droit na gauche soki na droite esali mabe OK so na gauche ba proposer biso nini proposer parce que soko komi na loja moi je me rappelle Dudu Longombe to ndimaka bêtise ya province na biso total lobana yo toza Basile vice premier ministre atango na ba province tout ba respecter il arrive à loja na tango Basile a uti loja na kinda na résidence na ye Dieu m'a cassé la témoin Basile a joie frappe Muluba abeta Basile te Okuchu abeta Basile te Musongi abeta Basile te mais ndeko na yenda abetaye siko ndenge daza awa nga Dudu Longombe tolokene malembe vice ministre intérieur s'il vous plaît tokene malembe nga Dudu Longombe naza vice ministre ministre intérieur ndeko Daniel Aselo azawana OK na kei na lingi na kende na loja après bake ko beta ngai obia babengani ngai so tina na pouvoir na ngeza nini ngane mutu na simbi armée na simbi police na sécurité ngai nde chef c'est à dire que ça c'est une défaillance peut-être on a okolo beza koyeba musala na yote limbisa mais ndenge mususu ezate nga mukonzi ngai Dudu Longombe ministre de l'intérieur ou nga Dudu Longombe gouverneur mais nous avons plusieurs possibilités sur table c'est à dire que soko lingo kene na makasi et simbité mais tu peux négocier avec cette population ça va passer je vous dis que c'est batonyo ezaka na loja te Sankour mobimba avokoma okolo za nani oza na baki nani bakemanda na bakemanda alingaka azwa nzela wana akende buyokolo jalo vimbo chudi baloba kokatisa mai wana te siko un ministre de l'intérieur bapekisi akati sapon obi akende nzela pe azongi akimi siko ngana yo non ça c'est de les compétences eloko mususu yanga koloba ezate na okoloba eloko moko wana eza compétence pour ngai parce que ndeko Fofana ndeko zabo ndenge na mona kayo sala ka musala na yo ya tokomi wapi awa oyebi ba droit na yo oyebi place okosuka oyebi place nini ozo sala ngo pona kufinga mutute otumoli butute après mutu moko po azandengi wana aya komonela yo kondimango imaginez-vous un ministre de l'intérieur qui accepte un groupe d'individus oyo ya azana pouvoir nyonso ya ko maîtriser bango soki na violence te oyo mibeko ezo pesa ye yango akoki ko sala ngo na ndenge ya négociation kola mwana mboka yo kokite okimi après lo bakeno nani bato wana baza mabe sincèrement eza compétence na ye na likambo oyo ya ipa na biso tolongwe na loja na ebiso pasi oyo ezali kende siko na katako eza lokola bato ba place muso komi lokola bato basi balongwa na bango ba beto lamba
et pas président Benoît Olamba, et pas Ndeko Christophe Lutundula, et pas Ndeko Cheo Kitono, et pas Ndeko Franck Diongo. Franck Diongo a un village au Vungu. Soko komi na ebite soko komi pa na yekuna na Uvungu ko yeba ngoli susu. Soko komi e pa na biso wana, e pa bandeko na biso autocité na badudu longo mena kati na katako. Kuna eza lokola bato basi balongwa. Na ba domaine nyonso il n'y a absolument rien. Nani ndeko opoto. Voilà, bana ya katako baza ebele. Alors est-ce que kaka torzonga le loko wana vraiment oyeko tumulanga place wana. Est-ce que kaka CCI ne pekisi bana ya katako batonga hotel? To ça sérieux. Parce que na katako place ya kola les até dudu longo ba uti kuna na filmer ba image eza yango wana. Place ya kolala ya malamu na katako kende kolala epa ya pasteur ya Branham. Soko lingina balancelo nani ndako na ye. Olingina na peso ndako na ye. Place au mutako kende pa lali lokola responsable. Voilà. Kuna ndoko ko kende okoti otiema iboye bimi na toilette ozui boye romana makamonyoso ezokende pa na ye. Mais en dehors de ça nani ndeko Fofana. Yebisangai et pas nani yoko kende pe ofandi kimia. Na zo biso e pa na biso na kata. Là il faut de ça merci na pasteur Charles. Alors sikoyo na Belge moko akeko tonga mwa eloko na catholique. Belge. Ngana mena sikla malili na kata. Ngana biso ke Belge akeko tonga mwa eloko na mission catholique o ngana na za kofanda kuna. Ko na ndako ya Belge wana. Mwana ya katakote est-ce que vraiment kaka parti politique wana kaka individu wana to yiko funda nde pekisi biso to tonga CCI muta de quoi mata ba planter économique na biso bazana ba masuwa ngai oyi fini lokototi babenga kai baro de barono pourquoi ozoba masuwa na ye atia ngona nzela kisangani na ebiso to kende malembe nani na lobi ya dudu Okwako misanga lokola défenseur ya CCI alors que naza défenseur ya mutute. Nani a découragé bato na loja ceux qui doit tinda ta mutuka na yekende loja et tu dois za mutu wa tambol aza mutu ya jalo. Yo lobo tamboli na loja. Okoye bisanga ndoki ya Sankuru eza nani. Eza muruba te. Eza musonge te. Ezaka mwana Sankuru. Mais ndoki yango nani. Ndoki ya Sankuru ezaka mwana Sankuru. Soki okomi na chumbe na kendaka ti kuna général Olengatier bac tracteur bac azana d'abord bac azolinga bato bakatisaka outi wembo nani chumbe okatisi directement okei lumami kuna okatisi ngam kindu zela azolinga sala e batumba babiloko nyonso wana oyebi yango mais déjà musale sili ngana utai kuna ba image ça zokolingi na peso yango ba balancer général Olenga sala ngo est-ce que mutu moko ayaki que non s'il vous plaît mutu moko ayaki que non pour mengali naza leader ya Sankuru kotonga te en dehors ba aventure basalaki ya kotumba na basala aventure na yebiso eloko mususu ndeko évêque Jomo ozomona ndenge atongi 80 chambres mukonzi mboka na bato na nyonso bazaki loger sans problème na chumba façon à souffrir façon à s'imposer na chumba nazo cité loka yo bato nyonso ba souffrir bandeko Marc Mukoyi na vana na résidence le soko na posa na balancer le résidence talandako. C'est-à-dire que la période de marque Mukoyazo Tongana, pourquoi Moussou a Tonga na Katakoute, à Tonga na Lubefouté, na place Moussou. Mais c'est ça que je vous dis, pourquoi ces gens-là n'ont pas fait. Boko Lobaka qui m'a péki Sabino Kaka. C'est-à-dire que Bato Moussou, Bazakomana, quoi, on n'est pas la bichose à Imbokati. Tozua qui bande comme Moussou, Bazalaki, Bakondiamine, même dans le régime belé. Mais dans les cas de Bamboka, na Bangosu na tiré l'image qu'on regrette. Ndaku même Yakola les athées, Nani de Kofofana. To encourager ba biloko musute comme même saka mikumba nyoso na mitu ya bato mususu mais yo moko dudu longo mena tongi na doute est-ce que pendant que no tonge pas na biso ya quelqu'un qui va m'empêcher ndenge na zawa moya ko somba tola et que de lo jate olobi te soki na lingina tonga na kotonga konyoka moya etala makanelongi te et aussi to koma na niveau ya kotonga ta moya loko ya deux chambres salon ofandi na yo ça dit pour te faire comprendre tokende pour te faire comprendre que mabe oyo eza na Sankuru eza mutu na mutema na ye nde bazo bloquer na ndenge na bango boda ko peso kende koma na lomela yebisanga na lomela po lomela ebonga o 5 chantiers zaki na ndeko ya Moïse Kanga po lomela ebonga est-ce que kaka c'est ndenge ko bloquer ko parti mususu ndake ko bloquer vous avez défacé à toke ngana zana yo toke nani azoyiba caoutchouc ya lomela oyo acheba chinois na vraiment na sali na investigation te nazoli ko tuna koma lomela na yeba image yango wana na ken Équateur précisément na Mbinga là où se trouve ba mafuta 1000 euros à Keno ba bateau ya mafuta 1000 ya ka na fleuve motazo exploitant ezanani nani blatiner nde na moni caoutchouc kuna kutu balonaka ya kolona de bandalo na ba café kala j'arrive à Lomela
na kuti caoutchouc naturel kolongwa rivière ngomela po okoma na lomela eza distance mais ça moi lomela o a installé ba chinois o ba lomela bazo souffrir comment kolongwa lomela ba koma awa mais bazana jet ba benga ngo jet masuwa isa ka soki une semaine izana Kinshasa soki caoutchouc ko ki 20 tonnes nga za bokesenya radio na yo alo Sankuru na ngai nga za na image omona ngai na tonton Bilika oyebi tonton Bilika nde to fandi to kuta penda bakokisi 20 tonnes ba chino bakotaka na tongo bakoti zamba bakomi kokanga na bapuku wana ba etomba ozomona makambo zolo ba yango nde nazokende lomela kala na tina mission ngengwa c'est-à-dire soko longwe na malomela eza na kati ya zamba bato yebi mission ngengwa bato ba bénéficiaka ba étude à l'époque net ba ototo wana ba petit séminaire eza na image na lomela nde na kuta na hôpital général ya lomela parce que ngana kemba première masolo ya distingué première dame Noël pour tous c'est le commune hôpital général à territoire nde bo misi bato na compte ya distingué première dame na kuta Hochette image yango wana c'est-à-dire maman femme sage na kati ya valise asala mal wana bazwa kamoni na mboka oyebi na loja vaccin kinaka na ba thermos wana ba glacière wana na ba milangi moko plastique boye batiaka mai ya moto nde batie ezo chauffer mwana télévision za radio te nde place epege Fofana eyebana makasi mais village abatu territoire abatu ya Moïse Kanga moto ayana 5 chantiers mais pas na biso ata terrasse ya tomate machaba makadame na balo alaba oyebi lelo bandeko bazolanda bazoye bagaki yozo memanga na terrain moko na bimaloko la défenseur à bato état congolais oyo eza hôpital général ya l'état oyo yebi très bien que hôpital na otopesa yo situation na kuti na kati hôpital général ya Lodja et hôpital ya Katako bazana partenariat na ba Belge yango nde soko komi kuna okuta presque ba matériel nyonso ya malamu ezali Katako baza beso tuza basala lobingi wana bato batindo ke oya kosala ka biloko ya boye yebisa bango ke bozwa ba image nyonso bomona dulongo basela mutu campagne te eloko nazaka nango na lobaka vérité parce que place jamais ekobana ndenge ni d'ailleurs côté ya CCI biso bato yo to komaki lokola bato ya kosala mabe parce que chaque fois na émission nanga ba yebi très bien même papa Lambert a yebi ba émission nanga presque nyonso il faut ba attaquer kaka mais problème eza nini ngana yebisa ki oboye ne bandeli na lobi boye to réduire pauvreté pasi ya Sankuru na mutu ya mutu moko to kosala erreur mutu na mutaza na responsabilité oyebi ke na mboko to zaka na directeur cabinet ya chef de l'état oyebi yango alors tozwaka ba ministre des affaires étrangères na mboka na biso nani na bana Sankuru oyebi yango bon tozwaka banani les lotine to so la biso mi balea tozana DG à RVA ya Congo Mobimba mwana ya Sankuru alors mais on mona ba memi bato na ba chariot na aéroport ya Lodja nyonso wana zaka na mutu ya mutu moko na za défenseur ya mutu te na lobi responsabilité il faut la partager il faut la partager sénateur Chaud Kitondo mwana Barumbu pourquoi quitter na Lodja te non eza ba raison ngana kokota te parce qu'il faut solo na epoyer bisayo tozo ndeko Fofana ngana yo toza bato oyo toza na kati to ebimanga mebele eza pe manga mususu ya koloba ngo na télévision te mais nazo bisayo que musala na biso bana ya Sankuru moto na moto foya na libanga côté azali aya kotia po Sankuru kende liboso soki yo kenya ngo ba kopanza ngo eza na bato bakolo Sankuru ba kopanza bakolo Sankuru bazate nakotuna yo nalingi na yeba na moyi oyo ya lelo nana keine eloko akende kosala bapanzi yango bonga na ozonga Sankuru na otuna question nga nazokende lomela kole nasilisa lusambo nde nazonga ba place omonaki bakauchu na ningi nakende koyeba bakota ndenge nini est-ce que bazana ba document peut-être bazana ba document bafutaka pako epa l'état peut-être bafutaka pako epa l'état yango na omoni nazokota mingi kuna parce que ça ba biloko biso tozana maîtrise dango te l'état est bien voté voilà alors na mboka na biso dudu na biboye Fofana nasilisa wana na mboka na biso un chinois peut quitter de chez lui na Chine aye à côté à quitter l'aéroport ya Njili ba memieti akomi na Sankuru akomi ko exploiter nenga alingi abimi na ye pokuna réseau ya malobi la wana tina pouvoir ezate to tikango biso ba tozo diriger de na big ben sika biso ba to diriger to tikana biso eloko sanga passe to yebi ko contrôler te na lomela soko oza awa kana ba yebi kata ko kombe ke Lodja awa ba yebi kaka epongala Jesse
ata mukongo ayebi koloba phrase wana ayebi koloba o on a qui mafumbi peut-être azanga muumbu te alobi pe a expliquer so komi lomela ekota na Équateur lomela eya kisangani c'est-à-dire na lomela bazana nyama makasi bazana mbisi makasi bazana caoutchouc ya liboma ya te okati banzete otumbi oloni te caoutchouc ya liboma image ya caoutchouc alomela yango wana mais ba chinois na komi na lomela na tangi boye na kuti ba million pour na kotonga pont ya rivière lomela pont wana ezata na enjeu moko te ça dit plus de 5 générations tout ba kokufa ba kokota ndako na ba mikongo ba hémorroïde imagine toi pont o ezasa ki plus de 13 millions et bazo tonga ngona maboko bazo ma mabele na maboko ba même ba kayase na maboko enjeu ata moko comme tracteur ezate na koma na village natal ya ex-gouverneur Bertolo nde na lakisali bende moko loko nde boatu boy moi sisoka eka mata fungoli makobo nde babotaka yango nazo tuna mais l'hôpital général ya Lodja Libaya eza likolo ya Libaya image ezali ya likolo ya Libaya nde ba maman bazobota na hôpital général ya Lodja koma siko na Wembonya matala ndenge érosion na katikati ya nzela na Wembonya yotango tambola monaka ambulance na Lodja. OK non sincèrement na monaki yango te soki ezali menga na monaki te na monaki na chumbe na monaki yango te non na lubefu na zozongela biloko wana tambolaka nango ambulance yako koma na cortège problème yako koma na cortège ya gouverneur pe bandotia makela wana sirène nango ambulance ya tia wa ekomi na cortège balongola yango na cadre ya ambulance elongwaka omona eloko eza wana tozala sincère nga na yebi sio boende kofufana tala tango mokonzi ya mboka akei OK mokonzi ya mboka akomi na Sankuru réunion ekoti tolandaki biso nyonso na ndeko Eliezer oyo nazopesa honorable na pesi mbote mingi baboti na biso balobi na omonaki na émission masolo na député mais ndeko na biso moko papa na biso moko alobi boy alobi 40 minutes avant mokonzi ya mboka ya biso toyebi nanu te kote nini na koya kozala loger kote nini na komela ta mai olandaki yango biso nyonso ozobuya otanga non on a beshia lokotonda loba ngana zoloba na yaki awa pona bakombo ya bato te mwana mboka Eliezer asali émission na mwana mboka landa okokotika ngana silisa te asali na mwana mboka Charles est-ce que na okosilisa asali na koko nanga administrateur à Sankuru na okosilisa tango ndeko na biso alobi moboti na biso yo cité komba alobi parce que aza papa na ngai te par respect na boyi kokota na bakombo ya baboti na biso tango alobi eloko ya ndenge wana bon bakendaki au moins 3 semaines avant s'il vous plaît ndeko Fofana totika défense wana 3 semaines ya bato minene ba papa ngai Dudu Longombe nakenda ko filmer hôtel ya papa Charles Lokoto soko lingi na balancer le nyonso hôtel place au mutu nyonso okolala na kimia nga na filma yango na filmer hôtel ya ndeko honorable Lambert Mende tango nakenda kana Lodja na filmer oh mais na Lodja yo heureusement que tango babilo kwango sokeza banda kwango mibale wana te na Lodja na ebite ba délégation ekera balingi balala ndengeni na ebite parce que comme qui débat ya officiel pourquoi ndeko Daniel Aselo alonga côté batiaki le buso ayekola na hôtel ya ndeko Jean-Charles Lokoto parce que kuna ndemo ba conditions il faut ton ndima ke ba na niveau ya mutasal eloko etalié asali yango na ndenge na ye mais je ne peux pas responsabiliser un individu kolongo la responsabilité à l'état na pesa mutu na mutu sincèrement je peux pas le faire moi à moins que je sois pas intellectuel Dudu Longombe toloba pona kotia microscope na hôpital général pona kolongo l'érosion yo lingo koto azwa mbongo na ye yo lingi menda azwa mbongo na ye ou bien mutu muso azwa mbongo na ye kendo tia mais l'état congolais fait quoi parce que basala kani ko ba député national nazotuna état congolais musala donc l'état de service en dehors même ya ba député pona koyeba keloko ezamboye bango a obligé bango tala na union sacrée ayambi ba ili ya Kinshasa ayeko yamba ba ili ya province par province ayebi somo fobo kenda kana ba base na bino boya kana ba
préoccupation ya population totika kokende nanga kuna tenga na linga mokonzi ya mboka mingi baoyo bakenda na babase bayana babiloko eloko nini esala mingi na babase na ba non mais yo zo banga koloba te nalobi boye nalobi boye baoyo bakenda na babase baye na babiloko ya babase balakisi ke notala mais dudu longo bazolakisa ngana yo Fofana epenge Fofana lokola mukongwa wa tokende epenge Fofana jeune na Sankuru aloba na mokonzi ya mboka ke Kabila ya awa kosa biso aza représentateur ya Shadari aya papa ngai na landaki ye devant aza représentateur ya ba jeune te moto alo aboya ya sate ngai na biso kaza représentateur ya ba jeune te lamba obenda zalaki yo lingba tia discussion place wana baloba ke non yende président te non aza représentateur ya ba jeune te azima comme représentateur ya jeune aza représentateur ya ba jeune te peut-être noko lobi ya loja peut-être ya lokenya même na lokenya il faut na vérifier yoka OK Amos Lubaki manise kimbo bochira ngai image ya jeune garçon wana ya na biso représentateur ya ngana Dudu Longo Soko bongisi te etali omoko likambo ya suka oyo nazonya pesete awa boye na Sankuru ile pesi na union sacré ezakoki koexiste te mutu oyo aye kotombola union sacré na Sankuru eza gouverneur Stefano Mukumanagi le peuple d'abord oyo ya soldat na votu na bango bolingi nini nde bango bayamela yo mpo tombolani bolingi nini Dudu Longombe nazoloba boye ndeko na biso makambo alobaki ngana alobaki boye comme toza na démocratie nde mokonzi mboka arepondaki awa kaka na Kinshasa awa PPRD sali marche basali plein bato nyonso balobi bakaboli mbongo c'est-à-dire que philosophie vous plaît c'est-à-dire que na Sankuru nde tokoki koloba te bamosusu bakoki koloba te ke bapesa ye bango mbongo nalobi boye s'il vous plaît nalobi boye tango FCC eza kosala bamarche awa toza kolobaka mpo baza na mbongo nde bapesi bambongo nalobi boye biso nyonso tolobaki ke bapesi mbongo no mais sikoyo na Sankuru qu'est-ce qui empêche ke mbongo mpe etambola ezala ndenge wana et regarde d'ailleurs totika biloko nalingi te kokota ke naza opposé ya mutu moko bien ya mutu tel mais nazolinga naloba vérité bandeko na biso makambo balobi Dudu Longo balobi ke eza mabe te mais eloko nazoloba boye eloko nga na souhaitaki Fofana wana eza souhait na nga mais eza imposition te mpona bango tango azoloba makambo ya bamama balobi makambo ya salaire ya bamilitaire et ça c'est très légitime baza na raison il y a 160 000 babiloko wana baza na raison tango bandeko na biso babandi koloba ke non soki osala eloko te soki osala eloko te tokovote ye te naolinga nayebisa yo naozwa cohérence ya maloba nalobi cohérence ya maloba tu vas t'acharner sur la personne de Benoît Olamba et le retour de Mukumadi comme si le chef de l'État avait besoin seulement ya koyoka kaka ke na Sankuru pasi toza nango ezaka zongisa Mukumadi longolo Olamba il fallait peut-être on est comme si on souhait nanga na za ko imposer te pasi toza na démocratie. Pourquoi ne pas présenter au chef de l'État d'abord la situation du Sankuru? Awa nenge tozawa mokonzi abo koza na stade awa. Tala érosion yango place totele miawa. Bafle ozolo bawa. Ezoyo kana érosion et comme même place tovani kala mingi te symbole mbule continuer. Tala na hôpital soko lingi pardon chef. Beta ta tour awa. Tala ningo hôpital général ezokufa. Tala prison ningo badoko bazo souffrir awa na loja. Mais kende na lumumba ville ozokende. Kota na wembonya matala nenge ni érosion. Comme matala banzete zate ba pont ezate. Bo présenter au présenter mokonzi abo babiloko wana nyonso alobi. Omoni babiloko nga nazo yebisa wana. S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît ndeko. Aussi au présenter chef de l'État makambo nyonso pro yebiso. Yebibiso. Poto ndima. Ke biloko poto za na confiance yo zongisa Mukumadi. Là, au moins, il y a une cohérence parce qu'on a présenté la situation globale. Mais tu te réveilles le matin. Maloba ya liboso, Mukumadi azonga, soko voter, ozongi siete, to voter auto. Mais sincèrement, soyons sérieux. C'est sérieux. Attaque mon à Sankuru, attaque avocat. Avocat a besoin de touche que tient na bigote. Je pense que ça inutile na banza miku. Classe na tanga yango na. Lelo. Je suis vraiment juriste très bien. Vous avez député provinciaux. Puis vous avez peut-être Benoît Olamba. N'est-ce pas invalidé ceux qui 6 députés provinciaux. Vous pouvez expliquer ce procédé et on a dingue yo kachata que mon Sankuru parce que l'ito ino ils en Sankuru.
Fofana va préparer qui au malam pour la question. Je comprends que tu as beaucoup d'éléments. Mais toi, il y a ça qui est autour de l'eau, malheureusement, tu as qui on est rien. Même si tu as un temps mingité, et ça boy. Dossier où il les cas qui, moi personnellement, au début qu'il y a une chance de couper na bakonzi na biso nyonso ya Sankuru. Na yeba ki ba invita ki bande ko na biso ba député. Qu'est-ce qui s'est passé? Ba député mususu ye pa na biso na Sankuru. On m'a dit quand maman mbutu wana. C'est-à-dire que bango bakenda kali sous plénière te na Sankuru. Mais plénière c'est na Sankuru. Alors, on m'a dit c'est ça la question fondamentale. Bango nyonso ba yebi ke ba plénière ezalaka. Bango nyonso ba yebi ke ba convoquer ba plénière, présence kuna ezalaka important. Yo za député ba élire na Sankuru. Mais comme il vedait tawa na ba boîte de nuit ozo yenga awa pour na koluka dissolution ya assemblée. S'il vous plaît. Mais ba longo la payer. Dit kanga na c'est surtout une question. Na sepeli na kolongo ya bande kunanga ité. Mais j'ai dit si c'est légal. Et si c'est conforme à un règlement intérieur na bango ezolo ba c'est bande ko balungu. Yo comme vedette na kisasa tozo baluka biso na bango ande tozo beta na mapeka. Alors que bande député mususu baza sur terrain pour le travail. Bande ko balongoli bango. Moi je compatis na bango. Mais sincèrement ezaka province ya liboso balongoli ba député te. Ba suppléant na bango ba okota. Mais loko eza vrai, hein, faut voir tous la paix sincère. Moi légèreté za mingi na bakonzi na biso ya Sankuru ko banda ta gouverneur azala ki assemblée provinciale lo yeng na lobi ko banda na lobi boye ko banda je ne sais pas so ozolia oyoko ya pembe le bana zolia oyoko ya pembe oyoko wa rouge on avele ona oyoko wa belo mais comme na ngwana oyoko wa kidi chez nous akata ko na pesa na te ozolia oyoko wa kidi oyoko wa kidi sangi sanga bato yo sote metanga te na lobi boye na lobi quand je dis légèreté zala ki mingi na côté assemblée provinciale na légèreté mais quand je dis l'assemblée provinciale président Beno Lambape en tout cas asali musane sécurité bato ba pesa ki ndeko Fofana ba élément bo pesa ye malam parce que azolinga mais mangana nzela ngana lingité na lobi boye assemblée provinciale ya Sankuru eza na adresse ni okutana na ndakuna yo ya musala pesa wapi voilà et surtout que na oui ko répondre à la question na te poko tout na jour to kutana na parce que na sala nyonso kutana na poser ba question na mais loko na yebi que na yo kana nous te président assemblée provinciale ke ko tonga hémicycle na ba bureau na ye so quitter l'état oyo exécutif oyo azozo ba moyen na za kuna te na lobby boy bande ko ya ba député wana ba ko sa recours ndenge ba nyonso ba ko sa recours. Et d'abord, procédure ezalaki yokana yebisa yo procédure na yebisio que selon ndenge ba présenter biso selon ndenge ba présenter biso situation ba député wana ba yaka na ba plénière te et ndenge règlement d'ordre intérieur na bango o eza conforme na constitution et lobby que soki ba siège kapenda Sankuru omoni sikoyo eloko wana soki tozokende na sur le plan légal tolongwa na débat ya bato ya balabala siko héros hein oh mutunyo sazol ba non mais pourquoi balongoli bango pourquoi mais il y a un droit de recours qui est garanti ba ko tsa recours soki na assemblée po ba benga ki bango ba ko se défendre o yebi que même honorable madame Lopacha hein Thérèse il pas ça qui parmi bato ba convoquer qui mais maman Lopacha honorable Lopacha se déplacer qui tine na Losambo a que ko se défendre la qui se baninga na vraiment il y a parti en de ko lenga koy. À se déplacer, oui, je pense. Mais à se déplacer, Tina Lusambo. Donc, comme Lusambo a se défendre, à la qui bango na un hôpital. Botala ba raison. Si vous bande comme Moussou et Abisso Moussou ba député, bango balobi baza to makasi. C'est l'on que tozoyo kanazo confirmer en côté. Bako kendete bazana tina bazana compte rendre na baninga na bangote. D'ailleurs kalami ki te bazo dissoudre l'assemblée. Oyo kinenge zalaki na mitu ya bande ko na biso. Po bango baza ko Lucas ba dissoudre l'assemblée aw. Bakenda ki ko répondre na commission ya bango ya assemblée te. Des bazo qui sanctionne mais bazana on a possibilité ya ko tsare ku tango bango notifier bango na assemblée d'abord ba yo ka bango te ba tu te ba ki na cour constitutionnelle ba ko yo ka bango ezali vous avez une image ya poya ya Lokenya vous avez une image ya hôpital à Katako voilà vous avez une image ya ndako ba pont ebele na ko na ko ya na même na mai passer Félix Sobabina tout na yo olongwa na loja na 2001 oyebi ke loja ezalaka na banque centrale le pan moment ezalaka ya banque centrale Mobutu atonga au moins na groupe itikala soit moi na e Congo Mobutu a bombardaka pour monga ezalaka na kati tango ozongi lojo obetaki tout na lupango wana
Vraiment, ils n'ont rien à voir dans la Banque centrale. Rien à voir. La banque est où? Non, il y a un émission que le modèle les lonis est commis. Le pan ou film, comment tu as dit? Na émission que modèle yango est comment, na place yango est comment, rien à voir. Ata ba émission moi na ko se rappeler ti e koyate. Même bateau ba mona ka place wana. Ata beti mutu na beti ba calcul tout e koyate. C'est pour autant vous dire quoi? Mboke kufi. Bato babomimbo kanabiso ezabiso moko d'abord bana Sankour parce que toujours ba opportunité mais des deux ngana zolo ba Sankour membo ka mobimba te ba place mususu il faut ela muka ngana lo ba Sankour na ngai pe ngai omoni ngana yo tozana responsabilité moko te na ko lo ba te ke ngana ko lo ba mboke kufi o ko lo ba mais muto muso opesa biso courage ke mboke kufi te parce que toujours sala boye ezaye moko za mboka soki ye pas assez décourager c'est que to kufi donc na ngana lo ba boye omoni pa na biso eloko nazo linga eloko nazo sepela nazo linga eza que biso bana Sankour en dehors ya lobbying peut-être sala magate en dehors peut-être na biso ba poste de toyoka te to profiter to joie to profiter na ngote c'est ça le moment que la jeunesse doit se prendre en charge mais cette jeunesse ce n'est pas une jeunesse voyou oyo nazo mona ya na ba réseaux sociaux ko finga na ba buzoba non eza jeunesse wana te ndeko fufana élection ezoya na ba province Sankour pe balobi ba ko aligner biso même tisiko to continue on a liste té OK et ba yebisi biso que nini ezoya na élection ezoya so mbutu ya bien et bandi sikoyo moto nyonso alinga za la gouverneur nde place to koyeba pe rôle ya président assemblée nde place oyo sikoyo to benda ba député na biso ngana yo na matoi batala bato bakozwela biso ngana zolo baga ateke bazwa kaka mwasi bazwa mobali bazwa mutu mulai mukuse bazwa mutu ya diaspora ou bien mutu yawa mais bazwela biso mutu oyo excuse bazwela biso mutu oyo akoyi ko relever moi défi ata muke yo uti na Sankour ngana yo tokenda na Sankour modèle mboka na biso ezali soki eza modèle wana nde mboka na biso ezali sincèrement eza passe assemblée provinciale OK na kuta ba député na Lusambo ngana zo yebisa yo que dossier ya président ya assemblée okukutana na yo poser ba question nyonso naza porte parole na été naza porte parole na été mais eloko na yebi aza mokonzi ya Sankour pe on collabore soki tozana besoin ya collaboration na makambo tozana posa ko tuna ye mais nazo yebisa yo boye na tikelo bidamoni TV zangunga na lobby boye oyo kanisa iko na lobby boye bana ya Sankour tozokende na élection ba candidat oyo yo moko oyebi koza aventurer pardon kokende te oyo oyebi ke biso tosi toyebi yo parce que tokoma na niveau ya émission non bayebi moto moko non baze bele o ami yebi ke ya kokokelo kote mazoke na meka oyebi ngana yo ngana Fofana tokosala ba émission ebele pona koyamba epe na lo Sankour tokosala émission ebele tango liste ya ba candidat ekobima tokotala candidat moko soki yo ko permettre to kamboka na biso mawa biso nyonso to partager responsabilité to sala pona Sankour kende liboso ba ponela biso gouverneur oyo akoyoka biso oyo to kokende ko pesa conseil oyo akokende ko yemba ka banzembo te oyo akozaka na groupe ya bato babetela ka maboko te mais gouverneur oyo akokende amoni pe asali ezate kana moni pasi na bino sikoyo bozela te tolingi ba biloko ba discours wana te na moni pasi na bino na sali boy na moni pasi na bino na sali boy aluka nyonso gouverneur akoyeba kosala lobbying a olia ba doktambola na ba carré minier pona koyeba ke nazwa diamant na sala boy. Nous avons besoin d'un monsieur sérieux oya ko collaborer na bato nyonso parce que mutu moko te ko développer Sankour ye moko azate ezala ba opérateur économique au simbi bango ba homme ba nani ba homme politique au simbi bango ozana bato nyonso liboke nangai na Fofana otozwa mabe na bino to exposer yango bondi mape yango c'est comme ça de Sankour ko de liboso so to sali ndenge wana ndeko nangai Sankour ko tikala ka ndenge yango eza wana silisi na silicité me yondo katinga po ya releki merci beaucoup na boyo ko na mutuka oni ba mo boye ezalaji boye c'est makambo ezebele mais to aussi sango na émission moko te parce que na yebiso te ndenge na ndenge na kenda koko ya na mai po point ezate merci na yamba kilelo mpona mboka Dudu Longombe nga loba keno esengeli biso tozala po lelo quand même Sankour ezwi fort allo Sankour lokombela na watetela tokomi wapi masolo na député je pense que non quand même Sankour est commis na même à moi agenda. Merci na passé Félix à mon Angleterre Richard Pangi fils Londola maman Coco maman sociale na nyonso oyo nzamba pesa batetela nini batanga bino comme na bolam depuis baloba batetela balia rabat ni to sala pona kolongolelo ko wana kotumba bandako na loja eza musonge pesa muluba ndoki ya Sankour nene merci.